Bourgmestre a commune ya Mongafula champion mopanga ya mesana toujours kozala sur terrain pour la côté ya population ya commune na ina o etali kin bopeto o ezali vision ya gouverneur de la ville Jantiningo Bilambaka. Mokole ya samedi 8 janvier oyo na commune ya Mongafula bourgmestre champion mopanga akitaki na terrain comme d'habitude pour na côté ya population ya commune na ye na oyo etali kin bopeto oyo ezali idéologie ya gouverneur de la ville Jantiningo Bilambaka pour esengeli kinwa nyonso akota na vision ya kin bopeto pour esimba Kinshasa ezonga label mais ya pasu ezaki etango champion mopanga akutaki ba boutique ba maison ba terrasse mususu ba fongola na bango bazoteka sans que basala salongo pe bazoteka kaka likolo ya bosoto pe champion mopanga apesaki ordre basele ba maison ana jusqu'à nouvel ordre pe ba exécution esalemaki kitoko kaka ndenge bozomona wana mais na côté mususu équipe ya brigade ya Mongafula bopeto ezo continuer kaka kosala salongo ko cure baka niveau pona kotia bopeto toujours na kati ya commune na maloba na ye champion mopanga asengaki na population ya commune na ye bayeba ko respecter philosophie ya kin bopeto pe kotia propriété bisika bazoteka alingi ete bokota na danse na kin bopeto. Kin bopeto ezali idéologie, ezali philosophie, ezali changement de mentalité initié par Jantiningo Mobila en présence ya président de la République. Esengeli biso nyonso tokota na vision wana. Esengeli biso nyonso to accompagner yango. Oya koboya kin bopeto atika na ville de Kinshasa. Oya koboya Mongafula bopeto abi manena Mongafula kene na commune mususu. Bona champion mopanga ataki bourgmestre akolendisa akokembisa pe akosalela idéologie ya Jantiningo Bila o tobengi kina bopeto tokani ha na sima na yango champion mopanga akebisaki pe ba garage pirate pe alobaki na bango balongola ba véhicule na bango oyo eza na nzela sino ekokende na fourrière oyo ezofongwama na échangeur tika toyebisa bino ke kin bopeto ezali likambo ya bakinwa nyonso pe félicitations na champion mopanga pona musala kitoko azosala na commune na ye Mongafula.